Mbote mo major. Mbote mo lingami. Na bengami na kombo ya Kakule George. Nazali journaliste. Mingi mingi na makambo yo etali maya minene. Toi lelo samedi le 15 octobre 2022. Toye epa inabino pona masolo. Na ngongo ya mibale na simanzanga na kata Bunagana. Trobiboye mingi mingi ezali ya solo. Colonel Biamungu, Azali, toi a commis na M23. Kolobayete, ce que Azali a solo, ce qui a commis, yé Azalak, Utakala. Tozalaka na yé. Na Azali yé mokote, Bazali bi yike, boyibi bangote. Mais, mikolo mikoya, bokoye babango. Kasi, likamunangina beta sete, nangonga yé, tozali na yango, mingi, Bazali koya. Bazali ko sala auto benga na lopoto defection ne FRDC na ba arme na bango ba munition bazali ko yé belé ko outé na ba province nyoso Kindu Équateur Ituri Bazuélé Otuélé ex Kasai ex espace Kasai partout ya Congo bazali ko yande ko molinga mingi penza matonde mingi nangonga oyo bolbi boni na maloba. Oh, les kaki, naitando, ike, pena maitando. Nene, il y a professeur Serge Tshibangu. Il est mouto à Telemeli, mokondi à Ekolo. Na Est, nanini, à Est Africa Community. Papa Antoine Félix Tshisekedi, Wachilombo, Bolobinini. Tolanda Kiango, ma mbiwana, Tolanda Kiango, Penza, Kulandango, Nalanda Kiango, Bisson Tolanda Kiango. Yango tolobaka tango iso na kati na mboka na biso tozali na kpokoso na mami maye matali otobengaka bayi politique na lopoto bali tozana problème na leadership na kati na mboka na biso bato bakoloba makambo beli poa li poa bazali ko manyola makambo bazali koloba te yango moni communiquer ata ya mouvement ebimaki etamaki mokoloto na porte parole politique molinga mi Lawrence tolobi nini biso tolingi kimia. Tolingi kimia ezala kati ya mboka na biso ndeko molingana. Tolingi kimia. Kasi tozali komona coalition ya FRDC, FDLR, Nyatura, APCLS, Mai Mai. Bazako sala ba mouvement moko ezali o tobengaka suspect na lopoto. Tozali kolandela bango. Bazali ko préparer tobengana na lopoto ko bongisa bitumba. Mais biso tolobi ete tolingi bitumba te. Ce qui est très bien, c'est que tu as une faiblesse. Tu as une faiblesse. Tu as une faiblesse. Tu as une faiblesse. Tu as une armée révolutionnaire congolaise. Tu as une faiblesse. Tu as une faiblesse. Tu as une faiblesse. Mais tu as une faiblesse. Tu as une faiblesse. Tu as une faiblesse. Tu as une faiblesse. Tu communauté internationale. Tu as une faiblesse. Tu as une faiblesse. Tu as une faiblesse. Tu as une faiblesse. Tu Nyatura, bazali ko bongisa po ete na bitumba. Soki bakoya, tokoya no la bango lo lenge esengeli. Pe tokolanda place bako kende. Minduki yo nyoso bazali ko salela kuna. Pona koya ko déstabiliser population na biso. Tokondima yango soki mokete. Tokolanda bango place nyoso bako kende. Tokolanda bango. Matondi mo major. To yokaki tolandi na bitando. Mikieto ya minene balobi boyei ya mapinga oyo ezali ya bipai na Afrika bipai na kati na Afrika balobi bazali koya pona kobungisa pona kosokola oyo babengi mapinga oyo ezali ko benga tozali ko benga na français ba groupes armés mingi mingi balobi oyo ya M23 tolobi boye totuni boye Bokotika, Bunagana, pona kolongwa. Bokozwa mandoki, bokotia nase. To bokosala nini, lesosu. Biso tozali mapinga ya boyebi. Toyebi, mambi tozali kosala. Toza mapinga te lokola... toza mapinga. Etambusami, na general oya yebi makamba kosala. Na ay commanda yebi makamba kosala. Ba colonel ba yebi makamba kosala. La majeure va y m'a marossal. Et ça, quand le bateau
ba officier na biso ba sous officier ba soldat caporal ba makamba ko sala toktika bunaka tokende wapi oyo boze koloka makambo ba police na sobala ba makambo be lipo lipo eloko ezalite moto moko ki kolongola biso na bunaka na te soki tozoki nyonga moto bunaka na ba ko defisa biso to futa tozoki nyongo te ma mi to ngolo ba bikolo nyoso wane ko ya tozali bangunda na bango te ba yebi tozoko bunda pona nini ba misusu ba ko koluka ba enemi na bango bangunda na bango yango bomoni ba gande bazana beni kazo traquer ba ADF nalu ko bazali ko boma population ya Congo yango moni ba Burundi bazakuna na Sud Kivu yango moni mboka lokola Kenya ekoyia toki balabike materiel na bango se komiko koto tolobi nini ba ko yapo na kimia ba ko ko bundisa M23 po ba yebi mambi na biso toze ko bundeleza mambi na solo toza na vérité ba ko ya soki gouvernement ya Congo elingi kimia ba ko za lokola to benga na lopoto force d'interposition mais soki gouvernement ya Congo elingi mbilinga mbilinga elingi bitumba tango to ko yango la bango Kenya eko za lokola ba observateur ba ko za lokola ba observateur yango makambo nyoso tsaye ko loba nyoso ezo sale mapona nini pona ba politisi na biso nde konanga yo matonde mingi tozali ko kende malembe malembe na suka ya masolo na biso to pesi matondi na biso na bakonzi ya M23 pona masolo oyo bakoyoka tokoyebisa to sepeli lisusu na ndenge bato nyonso tu ya bunagana ndenge bayambaki biso na bolingo mingi tolobi lisusu ozali na makambo ya kobakisa to bana mboka bayoka matondi soki ezali loko na kobakisa ndeko na ngai eza koboka mbela na bakongole bandeko na biso bakongole bomanyula botika toloba na lopoto parti pris po parti pris et avec laka esprit na éclaircissement tobengi bango nyonso baya tosangana mpona koluka kimia pe tombwama ya nini ya toluka développement ya mboka na biso bosomi ya mboka mboka na biso eza kotambola lolenge esengeli te biso nyonso tosangana na se ya drapeau na biso ya bana ya Congo tobongisa mboka na biso tala mambi bazali koleka na balebiki to milisie aza kaka na est bongo oyo ezali koleka na ouest na kwa mutu tala makambo mazali koleka FARDC incapable ya kozongisa kimia tala makambo ezali koleka na Kinshasa mboka ya 4 district tala makambo ezali koleka ezala na Funa ezala na Moamba ezala na Changu ezala na Lukunga tala makambo ezali koleka Kuluna eza ba milicien ya quartier bazo ko semer terreur to benga terreur ko iba ko beta ko violer ko kata bato na machete ko boma Kuluna soko boma papa na mama na bana yango moni tozali ko kama mambi mazeko leka na kati ya Congo wana so banani bakoti makambo boye mauvaise gouvernance ya mboka et bengi corruption tribalisme en mote mama be ko boma na ko inana ozo mona soda e mapinga kamati machete akati mwana 14 ans poza nyamulenge pona zolo na ye tosa ko kama eloko yonde ko tala mama mzeli koleka na Ituri tala mbaze ko kata bahema tala mama mbaze ali koleka partout na Congo ndeko na ngai me basa ko ganga ka bunagana bunagana ko yako bundisa biso tango basali ko sangana gouvernement zo sangana même na ba groupe armé o ezali oyo ba bomande ba kokongole ko boma makomba ali ya FARDC pwete ko bundisa biso ba tozali ko loba bosolo enve to tozali ko ba bosolo mboka etambola ka boyete mbilinga mbilinga mboka efo etambola alima bato moto nyonso azala congolais a vivre à l'est na mboka na ye yango tozali kotuna société civile ezali wapi tango bazokata bato bakingo mwana 14 ans abomi mpo aza manya mulenge mpona zolo mpona monoko na ye babi aza étranger yango tozoba baaria okomona tabuso bakomona moto aza na zolo molai bazwi mpe machete bakati ye yango tozoba ifo tovanda po bakoya bana bato bakoya kokufa awa na mboka oyo mpona nini mpona mauvaise gouvernance toza na bapoliticien balingi makambo oyo esengeli te malixe bakotambola tambola nde eloko bango balingi koyiba nde eloko bango balingi
Matondi ndeko. Matondi mon major. Na mikole zaliko ya. Merci beaucoup.